Allô la Chine, allô la Chine. Bonsoir la Chine, bonsoir bana membre. Bonsoir ba maman autorité. Bonsoir Karine Mokondi la baronne. Bonsoir maman Mokondi de London City. Bonsoir maman Norvège de Norvège. Bonsoir Aimé la Donna de Nantes. Bonsoir maman Yvette Matondo de Belgique FBI. Bonsoir Suzama ba de London City. Ba bonsoir Nabino Nyonso. O botikali bolimbi sala Chine. So na osala vidéo ma banga ele kamingi te na ba émission ça va. Mais na vidéo comme ça ba vidéo moko amuke na ko le ki sa ba manga ma banga mingi te bolimbi sanga vraiment na bolingwa nzambe penza. Donc voilà la Chine na yena lobelo ko moko na yena na ye ko sala émission yo pona bona mabele maman zombo na Canada nyao nyao vraiment yango bino bolukara bo comme si ko attaquer Olga Kabelo azana quel problème na bino na Olga Kabelo o moni bomona ni kindoki nyao ya Canada nyao ya Canada vraiment kindoki na yo emona nzoka nde bozala ka motema mabe. Si quoi kindoki na bino bozo bomba lisusu te anya kadan Canada bozo bomba lisusu kindoki te bozo laksa vraiment kindoki kana na misu penza bokomi ko laksa kindoki penza ya visa penza lokola Karina Salaki live na afi Laura na Olga Kabelo pona ba Kabelo bino yope siko komo te ka ba Kabelo ndoki bozo vraiment ndoki. Marie-Laure, vous avez un dos qui boit pour Nani Marie-Laure. Marie-Laure, t'as la kindo qui est à ma bé. Oebi ozo sala okobuka plus tard, Marie-Laure. O baby si bana batu bako makamote mama be lokola yo Marie-Laure. Marie-Laure, quel kindo ki oza nango? O baby si bana batu e bele. O koti bangona kindo ki na yo. Siko yo lingon loka Olga Kabelo. Asala yi loko basaki pibise a Kabelo yo pe siko okomi kote ka bamesh. Ndo ki satana. Yo vemo za satana Marie-Laure. Hein? Marie-Laure oza vema satana. Bazaba satana ya mokili o bana ya Lucifer na basa ya Lucifer yo vraiment za numéro 1 penza ya Lucifer ce n'est pas possible. Oh c'est pas possible oza vraiment na ndoki Marie-Laure oza vraiment na ndoki makasi na moni yango penza na ndimi yango dès que Karina sali likambo bino wana. Dete ka Karina Saili kambo bino wana. En tout cas, bokamwisingai vraiment bokamwisinga na kindoki na bino makasi boye. Siko okomo tika ba mèche parce que omoni Olga Kabelo ali kake pa Karine. Ba sali ba pibisi ba mèche yo pokomo sala ba mèche. Wana eza nini? Pona obebi sa Olga marche oboko yoka boko doka. Boleli na nou te Marie-Laure. Marie-Laure yo, ma belle eko toboka. Yo soko tchaka ba plastique eko toboka yo. Eko toboka. Na kindoki nou makasi boye. Siko okomo osombi, okomo te ka ba mesh, okomo sa pibisa ba mesh. Wana yo zo kanisanini. Okanisinde eko simba. Omoni, boza sou neloka ko salate, okomi ko atake Olga Kabelo. Boza bondo ki penza. Boza nando ki Marie-Laure. Marie-Laure tika kindoki. Marie-Laure banga nzambe. Eh Marie-Laure. Yo na ebite keli eloko ni omela poko mana bondoki andenge wana. Omele eloko ama be Marie-Laure hein. Parce que na koko comprendre te osala ka biloko andenge wana. Na ebite hein, soko zaka na cerveau Marie-Laure hein. Ozaka na cerveau te Marie-Laure. C'est pas possible. Okoma siko kwa kosala ezo simba yo li soute Marie-Laure sozo sabilo kwa boye. Hmm? Si ko sozo sa o komi na ba mèche o komi ko ba o eza ba vraie mèche. Hey, esopi yo Marie-Laure. Esopi yo makasi. Eh, hey, li konganjala esopi yo penza. Li konganjala esopi yo. Eh, hey, oza motema mabe Marie-Laure. Eh, hey, eh, hey, eh, hey, eh.
enandimi nga babanda oloba nga Marie Laure azana ndoki nga na banda oboya na obite bozoko sele mizoka ndoza vraiment ndoki vrai ozana ndoki ozana vraiment ndoki Marie Laure soko komosa ba pibisa ba meshi ya bakabelo ozana vraiment ndoki penza nandimi penza ozana ndoki eh la Chine bota na makambo yo o nazo mona incroyable et vrai Marie Laure tika ndoki Eko futa yote okufa mabe Marie Laure parce que oyebite makambo bato balake la rayo Marie Laure na babiloko ozo sala ozo bebisa bana bato Marie Laure c'est pas bien hein ozo linga ka ko détruire yo kaniso okoti na media osala émission il faut obebisa réputation à moninga ezo memela oni ni Marie Laure ezo botelo oni ni Marie Laure hein Eza bien te makambo sala ka Marie Laure. Oza na bondo ki abuye. Obota manango to babwa ki la ona quartier. Eh! Mama, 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 na mona, na mona, me o nde ya ko mona, me na me soupeza. Eh! Yo si kon komosa la pibiste ya ba meche. Ya ba kabelo. Depuis quand? Depuis quand Marie Laure komosa la pibiste ya ba meche. Na ba kabelo. Ndo ki satana. Tosito ye bibi no misana bino e monani. Hey! Misana bino amabe e monani e bam enzambe na lola. Na mona bandoki me ya bino kindoki za makasi penza. Ya bino kindoki bolokaka na moi pe na butu pe na tongo pe na pokwa. Boza vraiment ba vrai bandoki na ndima kite ke bogoza na bondoki andenge wana. Bokanisi bokwesa Olga Kabelo. Soki osali bosali pibiste o kuna sali pibiste o kuna osali pibiste ya lokuta bokansi bokwesa yete boyebi esika ya zalite boyebi vina yete boyebi famina yete boyebi esika bota mate me bino bozami te mama be ya satana penza mama nanga na mona kindoki me o Marie Laure lata na katia michopa na ina ba poumon na eza vraiment ya ndoki penza hey Botika Olga Kabelo jalouse omoni bomona ki ba vrai Kabelo lobi esali bino pasi osali tu ke nozo soki mwa ba manyuka na owa no presenter ango nzo kando za na ndoki bokoloka Olga Kabelo te soki bosakane bokomona tala batu misuba tushaka bangote bino botushaka Karine parce que Karine alaisa kabino asala bino poboliaka pobofuta baloye na bino boyana ba poto pona kombo a Karine yango na tika bino mais Olga Kabelo bosala ka ba bisalela na bino wana mais bo soki bo meki makambo a mabe bokosuka mabe bokosuka vraiment mabe o balobaka mabe grave, incroyable et vrai. Incroyable et vrai. Bon, dimi, si ko la Chine, banama, babama, autorité. Bota la ndoki, ami, bimi, si ye moko. A, komi, si ko ko sa, ba, pibiste, ba, kabelo. Ndoki, Marie Laure, ndoki. Banganzambe Marie Laure ko kansate ko ndengo saka bwende ozo koma o babenga esper oza supermanité oza mama supermanité me yeba o mitiana kaka Marie Laure tika bondoki Marie Laure eloko nino mela quel ligoro do mela na munoko na yo pesala ka yo na bondoki bongo mama ba koma kolongola kindoki na babisika nyoso ba eglise mama ba longola ka kindoki kende ko mona ba sango ba longola kindoki Marie Laure parce que kindoki no ele kindelo eh vraiment na kamwe Marie Laure hein? Na kamwe yo lelo komo sa pibiste ba meshe o komo sa pibiste ba kabelo O kamusinga Marie Laure, si ko nandimi ke ozaka na ndoki. Ozalaka na ndoki Marie Laure nandimi yango. Liboso na banda otia, vie Roger Kombata. Vie Roger Kombata nandimi Marie vie Roger Kombata nandimi ya solo makambo yo loba. Nandimi ke aza na ndoki nandimi sikoyo. Ozaka na raison vie Roger Kombata finga yo. Ayebi vina yo mobimba. Omoni kolala na bambua ba efe nango yango wana. Ba efe nango yango wana. Marie Laure, tika mama, bongola mitema. Bongola, pa yo zana mitema mi bale.
ozana mitema mibale batu ba mutu amokiria botama kana motema moko me yo botama na mitema mibale elingo laksani ozana estomac mibale ba poumon mibale misat ozana ba poumon 4 po mutu na mutazana 4 de poumon yo ozana 4 poumon ozana mitema o donc ozana foie mibale ndoki eh hey, tika olga kabelo okosuka mabe na kindoki no mari lo la chine na suki wana. Vraiment, na mona bandoki na internet, mais bangonde batu basa bandoki na internet. Voilà, ciao, ciao, mère fashion de Nat officiel, bye. Allô la Chine, allô la Chine. Bonsoir la Chine, bonsoir bana membre. Bonsoir ba maman autorité. Bonsoir Karine Mokondi la baronne. Bonsoir maman na Mokondi de London City. Bonsoir, maman Norvège de Norvège. Bonsoir, Aimé Ladonna de Nantes. Bonsoir, maman Yvette Matondo de Belgique, FBI. Bonsoir, Suzama ba de London City. Ba bonsoir, Nabino Nyonson. O Botikali, Bolimbi Salachin. Son a osa la vidéo, ma banga ele kamingite. Na ba émission, ça va. Mais. Na vidéo comme ça ba vidéo moko a muke na ko lekisa ba mabanga mingi te bolimbi sanga vraiment na bolingwa nzambe penza. Donc voilà la Chine na yena lobelo ko moko na yena na ye ko sala émission yo pona pona mabele mama nzombo na na Canada nyao nyao vraiment yango bino bolukaka bo comme siko ko attaquer Olga Olga Kabelo azana pro. Azana quel problème na bino na Olga Kabelo. Bomoni bomonani kindoki hein? Ah nyaya nyau ya Canada. Eh nyau ya Canada vraiment kindoki na yue monani nzoka nde bozala ka motema mabe. Siko kindoki na bino bozo bomba lisusu te nyau ya Canada. Bozo bomba lisusu kindoki te. Bozo laksa vraiment kindoki ka na na misu penza. Bokomi kolakisa kindoki penza ya visa penza. Lokola Karina salaki live na Afilora na Olga Kabelo pona ba Kabelo bino yope siko komo teka ba Kabelo ndoki. Eh! Boza vraiment ndoki. Boli misanga. Marie Laure za ndoki boye pona ni Marie Laure. Marie Laure ta la kindoki eza mabe. Oyebi ozo sala okobuka plus tard Marie Laure. O baby si bana batu bako makamo te mama belo kola yo Marie Laure. Marie Laure quel kindoki za nango. O baby si bana batu ebele. O koti bangona kindoki na yo. Siko yo lingolo ka Olga Kabelo. Asala yo kwa basaki pibisi ya Kabelo yo pe siko okomi kote ka ba mèche ndoki satana. Yo vemoza satana Marie Laure hein. Marie Laure oza vema satana. Baza ba satana ya mokili o ba bana ya Lucifer na basi ya Lucifer yo vemo za numero 1 penza ya Lucifer. Ce n'est pas possible. Oh, c'est pas possible. Oza vema na ndoki Marie Laure. Marie Laure oza vema na ndoki makasi na moni yango penza na ndimi yango. Eh deke ka Karina sali likambo bino wana. Deke ka Karina sali likambo bino wana. En tout cas, boka mwisinga yi. Boka mwisinga yi vraiment. Boka mwisinga na kindoki na bino makasi boye. Siko komo teka ba mesh. Paske o moni Olga Kabelo alikake pa Karina. Ba sali ba pibisi ya ba mesh. Yopo komo sala ba mesh. Wana eza nini? Pona o bebi sa Olga marche o boko yoka boko doka. Boleli nanu te Marie Laure. Marie Laure yo, ma belle eko toboka. Yo soko tchaka ba plastique eko toboka yo. Eko toboka. Na kindo kino makasi boye. Siko okomo osombi, okomo teka ba mesh, okomo sa pibisa ba mesh. Wana yo zo kanisanini. O kanisinde eko simba. O moni, boza sune loka ko salate, okomi ko atake Olga Kabelo. Boza bondo ki penza. Boza na ndoki Marie Laure. Marie Laure tika ki ndoki. Marie Laure banga nzambe. Eh Marie Laure. Yo na ebite keli eloko ni yo mela poko mana bondo ki andenge wana. O mele eloko a mabe Marie Laure. Hein?
parce que na koko comprendre te o sala ka biloko andenge wana na évité à ce qu'on zaka na cerveau Marie-Laure hein o zaka na cerveau te Marie-Laure c'est pas possible o commence ko kwa ko sala ezo simba yo li soute Marie-Laure so zo sa biloko a boyé hmm? Si ko so zo sala comme na ba mèche ou comme ko ba o eza ba vrai mèche hey, et sopi yo Marie-Laure et sopi yo makasi. Eh, li konganja la esopi yo penza. Li konganja la esopi yo. Eh, oza motema mabe Marie-Laure. Nandimi, nga babanda olo bananga Marie-Laure aza nandoki. Nga nabanda oboya. Na obite, bozo kosele. Mdjo kando oza vraiment ndoki, vre. Oza ndoki. Oza vraiment ndoki Marie-Laure. Soko komo sa ba pibisi, ba mesh. Ya ba kabel, oza vraiment ndoki penza. Nandimi penzo za nandoki. Eh! Hey! La Chine, bota na makambo yo. Oh, nazo mona, incroyable et vrai. Marie-Laure, tika ndoki. E kofuta yo te. Okufa mabe, Marie-Laure. Parce que oyebite makambo bato balake la rayo, Marie-Laure, na babilo kozo be, ozo sala, ozo bebi sabana bato, Marie-Laure. C'est pas bien. Hein? Ozo linga kako détruit. Yo kaniso o koti na media, o sala émission, il faut o bébé sa réputation muninga. Ezo memela oni ni Marie-Laure. Ezo botela oni ni Marie-Laure. Hein? Eza bien te makambo sala ka Marie-Laure. Oza na bondo ki a bouye. O bota mana ngoto ba bwa ki la ona quartier. Eh! Mama, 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 na mona, na mona, me o nde ya ko mona, me na me so pesa. Eh! Yo si ko komanse la publicité ba mèche. Ya ba kabelo depuis quand? Depuis quand Marie-Laure komanse la publicité ba mèche? Na ba kabelo ndoki satana. To si to ye bibi no misala na bine monani. Eh! Hey! Misala na bino amabe monani ba enzambe na lola. Na mona ba ndoki me ya bino ki ndoki za makasi penza. Ya bino kindo ki bolokaka na moi pe na butu pe na tongo pe na pokwa. Boza vraiment ba vrai bando ki na ndima ki te ki bogoza na bondo ki andenge wana. Bokanisi bokwesa Olga Kabelo. Soki osali bosali pibiste o kuna sali pibiste o kuna osali pibiste ya lokuta. Bokanisi bokwesa ye bokwesa yete. Boyebi esika ya zalite. Boyebi vina yete. Boyebi famina yete. Boyebi esika botamate. Mebino bosami te mama be ya satana penza. Mama nangana mona kindokime. Oh Marie-Laure alata na katia michopo na ina ba poumon na eza vrema ya ndoki penza. Hey! Botika Olga Kabelo jalouse omoni bomona ki ba vrai Kabelo lobi esali bino pasi o sali tuo ke nozo soki mwa ba manyuka na yo wana o presenté ango nzo ka ndoza na ndoki bokoloka Olga Kabelo te soki bosakane boko mona tala batu misu ba tushaka bangote bino botushaka Karine parce que Karine alaisa ka bino asala bino poboliaka pobofuta ba loyer na bino boyana ba poto pona kombo a Karine yango na tika bino mais Olga Kabelo bosala ka ba bisalela na bino wana mais bo soki bo meki makambo a mabe bokosuka mabe bokosuka vraiment mabe o balobaka mabe. Grave, incroyable et vrai. Incroyable et vrai. Bon, dimi, si la Chine, bana mamba, maman autorité. Bon, t'as la ndoki, ami, bimi, si yé moko. Ah, comme si qu'on sa la ba publicité à ba kabelo. Ndoki, Marie-Laure, ndoki. Banga nzambe Marie-Laure ko kanisa te ko ndengo sa ka bwende ozo koma o babenga espère oza supermanité oza mama supermanité me yeba o mitia na kaka Marie-Laure tika bondoki Marie-Laure eloko nino mela kele ligoro do mela na munoko na yo pwesala ka yo na bondoki bongo. Mama ba koma kolongola kindoki na babisika nyoso ba eglise mama ba longola ka kindoki. Kende ko mona ba sango ba longolo kindoki Marie-Laure parce que kindoki no ele kindelo. Eh! Vraiment, na kamwe Marie-Laure, hein? Na kamwe. Yo lelo komo sa pibiste ba mèche. O komo sa pibiste ba kabelo. O kamisinga Marie-Laure, siko nandimi ke ozaka nandoki. Ozalaka nandoki, Marie-Laure nandimi ango. Liboso na banda otia, vier au jeu combata.
Vie Roger combattant na ndimi Marie ma, Vie Roger combattant na ndimi ya solo makambo yo loba na ndimi ke aza na ndoki na ndimi sikoyo ozaka na raison Vie Roger combattant finga yo ayebi vina yo mobimba eh omoni kolala na bambwa ba efe nango yango wana ba efe nango yango wana Marie Laure tika mama bongola mitema bongola pa yo zana mitema mi balé ozana mitema mi balé batu ba mutu a mokile bota makana motema moko me yo bota mana mitema mi balé elingo laksani ozana estomac mi balé ba poumon mi ba mi sat ozana ba poumon 4 po mutu na mutazana 4 de poumon yo ozana 4 poumon ozana mitema o donc ozana foie mi balé ndoki eh tika Olga Kabelo okosuka mabe na kindoki no Marie Laure la Chine na suki wana. Eh, vraiment, na mona bandoki na internet, mais bangonde batubatia bandoki na internet. Voilà, ciao, ciao, mère fashion de nat officiel, bye.